Oui, coucou mes amis. Bonsoir Nabino, bonjour Nabino. Oui, ça dépend. Air et cocoute Nabino. La banda qu'on a vu, le vito matissa volé. La simbote, la bâton soit n'ingangai. La pesi bakoukou nangai na ma copine, la mama chungu. La pesi bambote ne bisco zali na Paris. Ma copine ya mama bonheur. Na pesi mbote la mama chungu, na pesi presine bote ba na biso. Na pesi mbote mbote na Paris, na bosse nte na pesi Ritz la sublime babi motema ya trésor juna mbote bisiko zali. Na pesi bato nyonso balinga mama bonheur Steve mbote bisika bozali. Na bosse te Fatouma Bomba mwana mama nanga na pesi mbote na pesi bantu balinga nga mbote partout bisika bozali o baza connecté na tango balinga mama bonheur na pesi mbote na bisika bozali. Baby tout sur la moquée, na comme si Nzambe premièrement, na qui grippe ça lenga toute la semaine na salité, na arrêt maladie, na ça qui vraiment grippe mais maintenant ça va par la grâce de Dieu. Et on a comme si Nzambe na lenga pesi na opportunité, on a coûté un na poko do poto sur la tozana traité na biso lebi matisa foline. Et na obodinga ngati nga kabino, baby tout sur la poko le baby matisa foline. Na pesi mbote na bato nyonso na pesi mbote balobi na sema de mabiongo babi prêtre Mulhouse na Kinshasa na pesi mbote na ma copine privée balobi Élysée balobi Eli à la Congolie na kati ya Mulhouse bakoko na bisika bazali na pesi bato nyonso balinga mama bonheur TV mbote na bosente bana kunda nyonso bisika bozali ba bibish mbote na pesi bato nyonso ba Sarkozy mbote banda kunda nyonso bana matete na pesi no mbote bisika bozali balinga mama bonheur TV. Je vous aime, je vous love. Linga kabino na ko vivre te sans bolingo na bino quoi. Ba bito beta masolo ba bebi matisa volume. To matisa volume lelo. Ba bebi ma bonheur à ça test akay. Ma bonheur à ça test diplômé. Mon bonheur à ça test diplômé parce que mo be photo pesa payer to se présenter ka. Et pour le bi tout ça na système pièce sur pièce. Ma bonne à diplômé no test akay na pesi ba collègue na ngane so mbote au test akay na pesi Yolande Muyeng mbote na kati États-Unis au test akay na pesi la mama chungu na pesi yo babi la mama chungu Weston na taka Weston babi au test akay koko na yo na kati Paris na pesi Nathalie Kamona mbote au test akay na pesi Arlette Mavungo mbote na kati Paris na pesi Bar Kadiba mbote na kati Paris na pesi ba collègue na ngane nyonso au test akay mbote na bino bisika bozali nous nous avons na poton donc ma bonheur aza au test qui est diplômé et puis même nous mbote bisika bozali ba koko na bino no bolinga ngati na linga ka bino l'autre na projet de masola matisa volume vraiment ngala na so na bino na poko lelo po balobi il faut tous ça non sincère tout ça non sincère parce que comme nous a tena statut na ye boy nous to boy to comme ka système kaka ya statut bat nous surtout abi donc slogan za ke makambo to linga on soute na communauté na biso linga on soute to boy ngape lo na direct na ngai na lobi na lingi don na matisi pe na volume pour lo ngana zo comprendre te to vivre na hypocrisie était vraiment au linga ngate na tout nos questions au sala ni na Facebook na ngai au linga ngai te osala ni na Facebook na ngai poso linga olinga ngate osala ni na Facebook na ngai ngano na nzela to sola te to pesa na mbote te oleka na ngai na leki mais aussi yanga mi na Facebook on c'est la sorcellerie et ça kindoki ça ko bima na botuke et ça kindoki ça va comportement to ça ko afficher na communauté na biso. Pour moi, c'est ce côté, nous sommes na Facebook, mais aussi ça m'a abonné mais aussi on a mis na Facebook pour au côté na Facebook na pour lukani na kacha Facebook na ngai. Oza mis na Facebook na ba misuki ba mi belé na Facebook. Au moins au seul anniversaire. Au moins mutu au seul anniversaire, ça mis na Facebook. Mais au seul anniversaire, ça mis na Facebook, ata même ata joyeux anniversaire. Bopé ça até. To boya nga pena na boyi makambo na Facebook na ngai na boya ngo na Facebook na ngai so saka ami na ngai oza ami ebembe lelo longwa do avant qu'on a ndenge bire ko zo sila
avant ngana longola bino mi longola bino mo malembe pour boza ben mi be boza ben filtré ne bandi bokota na Facebook na ngate so bokota po bolukani na kati ya Facebook na ngai oza ami nango okota ono vanda soki bamsu bavanda ba 5 ans bamsu bavanda ba umela wana bo vanda wana bosala ilo mote ata mutu akufeli mutu aza na matanga ata même dessin na main miss wana bochaka te siko bosala nini wana bosala nini na Facebook a mutu bosala nini bochaka ni j'aime bochaka ni combattre devant le côté bébé mobo na Facebook a mutu ya normal te mais musala bozo kokota na ba store bato musala bozo kokota na ba store botala ma abonné à ça kinini botala songo par la sala kinini lo bobo na store a mutu so koti et là qui ça na Facebook mutu akota na store na yo okoti po kanso bimi mais ngata na okota na ngao na kota mais Facebook ko mona ke mutu songo par akota na store na yo ce qu'on doit na store wana okoti o luki po ozwani o baka vie privée na ngai ozwa photo mutu obandi ko zooma ngo obandi ko zooma ngo obandi ko contrôler ko moko biloko wana to boya mo na communauté to boya mo na communauté ngana na sa ko dénoncer ba comportement ndenge wana so linga mutu te ko zamine na Facebook te mutu ote photo na ye omundi ko commenter na te ce ko lukani na store na ye postor wana yo koti mutu na bi ko kota na store na ye suko koti na store mutu na po sala ni na store mutu wana isko kota na store na po sani bolukani na kati ya Facebook na ngai ben filtré lona na bezo bolunga na Facebook na ngai ngaza ba camarade na ngai bala mama shung ba camarade na ba Weston ataka Weston na ba camarade na ngai ba mina de longue date pour pesa poto merci bo mu ba beno na poto le quoi laisser bo sangani et le quoi parking wa ya na Jaguar à parquer o ena kimbamba la parquer de côté na parking bo sangana na batute bo na Facebook bo na poto bo mona msusu ba rouge lève na poto bo mona ba kabelo na poto bo te ba plante na poto top to ki pop na kisha nous qui salité bo te mona makolongulu ce ko ko to ba Facebook abatu bo ko lukani na Facebook na ngai l'ouvre mais comme ça vraiment que non au sein de Facebook mais na bon moto na nzeto solate ils ma kambo dans un télémélango na Facebook na nga na télémi na Facebook na ngai ezalate ma abonné na oyebinga wapi ma abonné pena yo oyebinga wapi to yebani place ni to yebani sikani to yebani te ba camarade na ngate ngaza ba camarade na bala mama shung ba Weston ba la bonne vie pour te le quoi laisser mon santongu on a la maman na parole négligée mais na bi valeur na ye en tout cas na ça désolé ngaza ba camarade na ngate ndi na vandi bona obela na sali grippe depuis week-end ba ba sali grippe ezunga na okay musalati na vandi bilamba ne vandi fona repasser vandi kana salon na fona repasser naza mutina benga oyo ko edenga jamais naza mutina benga yana ndako nanga yo sai ça na repasser bilamba zate vous qui parlez ba vie na binoté nous sommes occupés la vie privée bateau beaucoup de ce qu'on a profit na pour le na profit na ngai Facebook eza ngai moko eza mutu te na vous avez Facebook na lui na bi le na vu photo la mama shungu na tie na profit na ngai et subino na ni o bozu luka boye ba le na ko expliquer no na caméra ngai ko finga ça la lote na désolé ko finga ça la lote pour na vivre na finga donc au finga banda loti lobby et ça ngi loti na zakuna te et ça ngi traumatisanga te ko finga ça bilei na ngai na kuna te pour nous ata muto zo bela zo ka bien te boye fa ya ka ko lobela bino ka ba vérité Facebook ça na page ya mutu na ko ta na su photo mbwa na tie et tali bino na ni so bozo linga boye ba vie privée na pona nini vie privée na nga ezali na vie privée na sape na vie na nga na salaka na za na deux vies différents na za na vie publique na vie privée na nga na ko bebe ana vie photo mona na nga précis mona la mama yo Weston na tie na profil to na tie na ni na convertir na Facebook na ngai photo convertir mabe ni eza wana to na vie photo même ya star moko ya américaine na tie mabe ni eza wana ba complexé buka msangai ko boke tuna ba ma abonné à ces photos faire est-ce que bolumbo yibani na kati wana na tout le nom bino na za compte ya nani
Milo ni boluka na Facebook ou ben filtré. Au moins, photo commenter, tu me dis que retourne à Batouna. A tes photos faire faire, parce que nous pouvons pas faire dans sens ni. Dans ça compte ça na bino bandoki. Ba satana. Bobo ngole mitema. Coronavirus c'est bon changer caractère. Facebook c'est un gamin dans libre. No linga mutu ngana sepi na linga. Pour les Congolais lingi, so muta ya pe perdre de mingam. So muta comme si fâché mais mingam. Oh peuple ndeni oh. Quel peuple? Mutu za libre za na sentiment na ye. Ngana na sentiment na ngamto ko gérer ngwazate. Même Nzambo a sala biso le bikena ti devant toi la vie et la mort. Hein? Yo moko pona o lingo sala. Siko yo etant que ko juger ngai. Etant que nani? Soko sepete nde photo faire eza na longo na Facebook na lelo longwa. Bloquer ngavanga na bloquer yo. Bandoki. Ngaki pa ba vie préférée na bino. Boki ba vie préférée na etant que kinde bozana. Na o lobela batu o bandoki ba na kati wana. C'est peut-être que tout le monde bazana bien malam bazali no ba vrai na ngai o ba yebinga bazali msu bo yebinga te bo yebinga na Facebook bo yebinga na chaîne YouTube nga na yebinote. Pourquoi nous contrôler vie na pourquoi? Hein? Attends na tie photo attends na zamu takala etali nani? Mutakala yanga moko ya mutu. Et nous ne considérons na kati wana izana kati wana. Bolukani na Facebook na po boyeba. Lo na ko expliquer bino. O aza bena aza mutu. Répondre na tanga comme non na répondre yo. Ezakate mutu aza libre na Facebook na ye. Na ko teme photo même ata Michael Johnson sa ko fona na tia photo Michael Johnson. Ezaka ko engager ngai moko. Et engager na mutu mususu te na kati. Hein? Sugolo ni bozo ngabo iba na kati photo ezana na boche combien de commentaires boche na kati photo ngana faire. Boche commentaire mote. Mais bozo kota kana so bozo kota ba faux compte ko tuna bomo eba nini faire azali star na biso mboka azali artiste na biso mboka azali lima to za mutu nzamba sala hein aza mutu nzamba sala artiste na biso so linga faire te wona eza yo te ko engager yo eza sentiment na yo eza show na yo eza show na nga bonheur te yo ko poni nga artiste te na ko poni artiste o nga na lingi mais bana nga na boti na ko poni bongo artiste te. Même Nzela Nzambe balakisaka mutu langa Nzela Nzambe mutu aza libre so le binga ensemble na baso ensemble na Branamis baso c'est peut-être Nzambe na ko juger bango te baso ensemble na nini na Kimbangiste ba kwara la peut-être simo Kimbango ko bikisa so Congo eza mabete musu ba ensemble na catholique eza mabete musu ensemble l'église des rêves eza mabete baka mwana Nzela Nzambe eza malamu Nzela kisi yango te ko imposer mutu te. Parce que bino ba Facebook on ko imposer ba poser ba nani ba via bato hein bluko fait si là na lingi yango te yango ndi na boya yango na page na ngai na boya yango na za libre o amoni ndenga na ndi na ocha faire na page na ngai amoni so sale passi mama longo na Facebook na ngai yo pe ke ko luka o yo musicien congolais o yo lingaka tie na profil na yo asa star mboka na biso o sa fierté mboka na biso po ni biso congolais to mitema mabi o poane. So you know yo linga faire te ka une affaire pour linga faire te hein les salaires individuels nous na muto ko se rendre compte devant Nzambe asa médecin tombe la drapeau Congo mutu nyoso tombe la drapeau mboka ba soutenir kae bo mona ba nigérien te bo mona ba ivoirien te bo mona ba kolo mususu te ka poni biso Congo to so ka toujours na sima faire azali mission mboka na biso. O asali album sur ma harmonie photo soutenir o asali nzembo regarde-moi pour na nzembo ane marqué na lingango et ça meilleure chanson de l'année 2020 ça eza ko engager ka ngai so moni pa na yo intéressé te on est tali yo nga kuna na zate na désolé na za kuna te parce que so na ti photo faire ma beni ezana na ti photo mobile na yo faire asa star mais moi na biki asa star. Asa besoin de promotion, asa besoin tout le belayer, asa besoin de l'actualité. Ma béni ça, na zo contribuer na œuvre na ye, na ba sa quelque plus na œuvre na ye. Bato ba linganga, ba ko kota pe ba tali ni nzembo faire. Bato ba linganga ba ko consommer pe faire. Et ça qui répond na ça ko soutenir artiste mboka na biso. Ma béni ça place wana. Ko so yo moni mabe, yo mtuko yeba, nga na sa kuna te. Okina sa kuna te. Nga contre ba vie na binote, boza ba hypocrite. Boke ko sambe na l'église mi tema na bino zo changer te bo omona pe na bozo sambe la Nzambe mi bo ba photo ba jésus ba face ba profil bo si so ba ligne nyonso ba prière ya Facebook ko sambe la mais mi tema na bino za mbindo mi tema na bino za ya mabe fo bo changer eza malamu te bo sambe la kasi mi tema eza mabe
tant ozo kanisela mutu li kanisi mutu aza nango te eza li sumo no sumo ta tie photo mutu le ba mwasi na mobali pour les Congolais bozala mentalité moko za très reculé boendeni boza ndeni boza pasa mabala bandumba minene na poto kuso mutu apima na mutu akoexpose ngo to akobomba ko caché te so mutu atie donc atie public atikele ngo mabezi na kati eza te pour les boza toujours ba comportement kaka bokanisaka mabe c'est na faire na tie faire tina WhatsApp na ngai na tie tina imo na ngai pour votre information aza wana vandi wana s'installer wana mon suya kota na Facebook dans la kolongola ye pour vous en a souci na biso te to linga na te pona nde na vandi boye nde na vandi na kina grippe depuis week-end ti lelo bilamba wana vandi na ko repasser te pona kina grippe no ka bien lelo le quoi grand tien na ko ye lobi na ko repasser na bilamba bana grand tien na ka 2 jours a soubi bilamba o va na kana pe mususu wana à quelques s'occuper na bana na ye na pesi mbota passa Claudine ma fille bisika zali a soubi bilamba machine a tie wana a kozonga lobby a ko repasser nga bilamba ya bana na ko repasser nga bilamba bana ko sunga nga ande na zo bela na ndako na bana nani na moni mutu moko te mais bozaka on a pour ko s'occuper na makambo bato ezanga mutu na makolo pour ne so mutu na difficulté bozate bo na souci de konayo mais pour ko kanisi na mutu mabe boza ko kanisi na mutu mabe ngali ba biloko wana faut si la communauté na biso et ça c'est la sorcellerie mutu avana on va dire ndiko nga vandi na sunga ye ni te mais soko vandi pour diaboliser mutu nga sala ba rando na Facebook te na za tangwana te il y a des gens qui font des bêtises sur Facebook bolandela bango te poani bobanga bomba finga bino ba finga ba mama na bino bobanga bango soko lo ninga sala mabe na Facebook to lo ninga mabe na sala na ba direct na ngai to lo ninga sala mabe na page YouTube na ngai na sala nia mabe so na tie photo faire na ngambo et pas nani etalinga ite pour ni bosse mitema mabe na poto be poani ba msupenga na ibi na ngabe binotie est-ce que ngai na vanda na star ba vi na bino pour nga kota la page na bino te no kota na page Facebook na ngai na kota la page na bino te bozaka ulande via mutu pour ndi kolande via mutu botika munomta sala vi na ye walinga tika mutakala na Facebook ya vi na ye mona finga batu eza vi nenga ki pa via batu te kaki pa via batu zina tika pe ba mitu rouge ba vidéo batu te pour na temps wana te na temps wana te bozo sambe le monde na dimanche bozanga église te bo parler pa la raba shikarandara langa ba sorcier langa ba ndogla ni boloba wana nzambe bomona ka te bolinga ka ba to so mona zo linga ete nzambe nini wana tant yo vano zo kanisela mutu mabe ni ça bo ngana fio to mitakala pour vous avez pas vous avez complexé be poani na ko zabe photo ko fina ti na ko zabe photo wera na ti na ko tia photo musu na linga tia na nga sala promotion ba artiste nyonso ya mboka na biso mutu nyonso tu na sala promotion na ye pour baza ba ndeko na biso za musana ba ole mtoki na bango mais artiste nanga préféré c'est Ferregola là je suis désolé parce que mutu ça na préféré na ye même Zamé le gars moi ani je dis Jésus Christ de Nazareth mon on a préféré na ye même maman de bota bana boza moi ko linga minga sala toujours boza na couple moi ça comme ça vita mbala comme ça imana bon non te que to linga to ba congolais biso to comme ça mi to ça na mission moto linga biso nyonso wona comme sorcellerie nga linga affaire nga na linga affaire makasi na ngakena bodinga mosto mbatenga kena bolingo ya nazali fan na ye aza mission na nga préféré na linga affaire makasi na bomba ta sous volume ska botana linga affaire makasi donc dès non que les king boy donc fona mona affaire boy fona ka regarde moi zo betela nga na zo ka ma miso ekitanga ça nga plaisir on des rêves na nga mikolo yo so mono za no makalisino mabe ya satan mbindo wona etalibino nga za kuna te buza mitema mabe makasi ba Nigeria baza bosa ba vi na bango be kulu so bosa ba ka biso na Congo kaka to vanda na ka kulandila ka ba vi ya bato
Même si parce que a suivi a fungoli caméra boy, ando finga ya mama na yo. Botala bango ti. Contre la vie na bango. Contre la vie na bango. Contre la vie na bango te, nga na responsable. Na responsable. Donc vous avez que vous avez quoi été sur dit non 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 non. Au moins on a Facebook na ngai. Que ezo déranger maman longo la. Longo la ngamina. Longo la page nous s'il te plaît. Pour de récitation va faire privé autorité pour aller. Hein? Donc récitation va faire privé autorité pour aller. Vous avez pour te pas complexer. Hein, vous avez na kini kuna ba mambweni. Vous comment ba dorcas. Hein? Tu es nous ba maimon na ba Congo kunati. Vous avez na polo comment ba kitoko. Hein? Elien, mais la compte ba ndoki ba Congo na ba poto abo shona ba kombo. Pour moi, c'est un petit peu de wendeni. Nga bomba âge, c'est bon, ça âge na naki ngunda ko kosa minde na poto, mo tambo anango. Au moins na mutu banana 20 ans, mais tel est longa 50 ans. Buka pe soliko, mangolé o la tsanyo soti. Bon mo to ba tatouage. Pour bomba âge, mais bi longue là c'est cool déjà. Nga bomba âge, c'est bomba bana te. Bomba bana pourquoi? Na bana je suis fier de mes enfants. Nga ko binoté. Tula la poto na tula na poto te bo sa na batote bo mona beno na poto bo ba complexer hein au côté de Facebook à muto yo che ozi o che muto rouge bimi OK o che muto rouge vidéo ne saloni de non ça direct boye so direct que c'est pilote zappé kende o tema apple keloni ngana afia na bana ngai na afia na bana mo na ngai boso na 20 ans. Ok, l'université l'année prochaine. Oh, ça a droit. Na fier mes enfants. Na bana, na fier na bana ngai. Na bana, na bomba bana te, bomba bana bino. Ngai te. Na fier na bana ngai. Eh, pourquoi vous vendez comme vous contrôler via mutu. Bon vous déstabiliser mutu. Vous conseillez makambo. Pour la nezana. Donc vous avez comme ça sur mutu te. Na koza na misela ngana linga te nga linga na faire na linga faire za artiste na préféré na linga faire oh mon est dérangé tu n'as qu'à partir ba msu boko na Facebook boko na ndeni boko na ne filtre boko na ndeni msu bete suna nga ma abonné on juro yibinga to yeba ni wapi oyebinga wapi mingi boyi komona nga nadine ka mikona ngolo bakomona nga nadine ba msu ozina komona nga bonheur boyi moyiba na komona nga bonheur mama bo banga nzambe ko po mo se mitima mabe boyi ndeni ngano pila ngano to age moko elongi no wana ekuba na kala wana nga age moko ngado wa age moko te mama bozo longa bazemi na Congo bo china po longa bazemi bozo no bo po ba age na bino ngado age moko ozo kombo na ngo kabango bonheur ya kombo na nga comme on a besoin de bonheur à zate, mutu monte na poto ou ba pesa ko ba bonheur à zate, comme on ngeza motema na ngai. Nda pesa ba bonheur à zate, nda pesa ba bonheur za mo na nga lora. On a sali ya pas na pesa mbota pasa. Yo mo na longo na dia na chape na Nadine. Bebe ko na ngeza Nadine. Nga mo na matete mo na oni. Ni wo ba na komini. Pour la bila mama shungu mo na debonon. Kuku bisiko zali debonom gombe na peso mbote weston ndaku na gombe ndaku na debonom bino bana komini ba complexer ba matete ba za soute ba debonom ba za soute maka bana Montfleury mona limité matro ngala mona oni Britannique na mona matete na sala fierté akunda ne grandi na botami na campings na longo campings na demo na koli na matete lemba ngabo wanga na komini ngate nous devons complexer na poto. Nga mona Montfleury, nga mona ma campagne le kuta. Bata le kuta. So minda na ma campagne, donc mona ma campagne. Au bout de ma place ni. Valoriser commune na yo, valoriser sika yo uta. Faut valoriser sika yo uta. Au minda na limité, on na limité te, au minda na limité mais aussi ko uta wapi. Muto uta quelque part, nga na uta na matete na mona oni Britannique. Nali buzoba na Facebook na ngate o nyonso to amona video na ngai dérange kayo ozala ami na nga oza mutu na ndanga nga apasa lokolo na nga suto
Au moni vidéo nanga zappé yango. Pone na vandi boye. Na moni mutu mote ko edenga ye. Ba komolo ba hypocrite so mutu akufi. Ba ndiko so ba ko liko so ba vidéo mokili mobimba. Moni ko ti ba photo na ba profil mais so mutu azana bon moyi boye da mutu te. Bosana ka pona ko déstabiliser bato. Bosana ka pona ko sela bato makambo ko détruire bato. Mais nga boko kanga te, nga za nzambe, ko tene ana poto na lycée bosangani. So muta vandi boazo souffrir na poto, j'aime pas ko mutu bonne santé, bonne maman na azana YouTube na mo eteni mi bozana na baba mi na ngai. Nanga za boye na page na chaîne YouTube na ngai. Congolais c'était na mutu. Congolais ça na besoin muninga na avancer. Congolais motema na mabeza ka besoin muninga kita na se. Boza ba mina nga aboze belé ba mina nga na page Facebook na ngai. Est-ce que autant la ta vidéo na nga ya YouTube que OK même on s'abonner ça ka gratuit moko préféré OK s'abonner na chaîne na mutu mususu oyo yebité mais ndekono congolaise on s'abonner pas na ezala te boza mina nga na Facebook si ko sala na Facebook na olo no salaka po osana loko eti ebememo boy bima na page na ngai na lingi bino na page na ngai te na lingi na page na ngai te boki pa vi na nga po nga ki pa vi na bino nga ki pa vi na bino te bo sala ni na page na ngai bo contre la page na nga butu na moi na vandi be blabe va na besoin muto repasser nga bilamba po na vandi ki na ndako na beli na saki grippe na bela ki bilamba mtosko na baza te faki ya na nga longwa kuna tona ne kara 1h30 presque 3h du temps ay ko edenga na bana. Nana yako wedenga boyeda ba congolais. Nana yo repasser na bilamba bana tonji on evanga na salon wana ya na nga repasser ndambo tikali. Abina ke ba bengiye asa po mususu kuna ke kwa ake ko arranger administratif azo nga lobby. Nana nga ko repasser ngebe va na salon na ko repasser nga. Mais vous savez le premier ndako ne désordre ndako ne nini mususu biteke mutu moment à travers moment difficile o ebité. Tant mususu muninga tana makasa ko repasser te. Mais bon, on a critiqué la bateau. On a dit que le coronavirus est congolais pour changer. Mais comment ça a changé? Bon, si vous avez resté même mort. Nous devons quoi? On a dit que il faut qui mon bébé. Au moins, tu crois pour mon bébé batami. L'homme doit se faire un mouton à profit. Quelle mentalité wana? Et ça n'a pas d'habitude pas congolais. Il faut tout changer vraiment. Et ça n'a pas il faut tout tirer dans la communauté dans l'histoire. Et ça l'a été, on va la quoi dire diaboliser bateau, bah il n'a mutu, quoi il a mutu, bah il n'a mutu wana. Pour l'intérêt ni, pour zoani ni. Dena zabena na dit, bon il n'a rien à ça binoni. Na comprendre bino, bon il a des toiles ça kati na ngai, ya ko déranger bino. Yo menga na kipa bino tien. Pour na ba camarade na na kontra ba la mama shungu Weston, to lia to tanga sika moko na maki. Ni wa pose boza ba illettré bo excusez ngai. Boza ba illettré. Ni botanga te ba français sur ba so ko komango bo il faut qu'on a mi kana ba préfecture. On va dans la Suisse italien ni ko sa France na italien te. On va na mboko la allemand ata ko ba langue ebité ni anglais. Vous pouvez ça porte merci. Vous avez intellectuel, vous avez diplômé. Tu es un poteau à te vendre, peut-être à s'intégrer. Vous savez, on a battu, tout le monde a battu, le quoi, ça, YouTube, à ça, dans les cas, ça, va délire, dans la télé, réaliser ça, délire, dans le moment où tu vas moi pas en battre. Na jar wanati. Et puis, on a payé mon sang de battre. Et c'est dans le bango. Ou a dit, ah, mon a dit, teko. Ou a dit, open, a dit, penta, que c'est dans le blanc plusieurs fois. Na bandi na ngoli susu na bonne émission DJ Masuki na bandi ngoli susu o ayi ka sa mutakala na ngai ayi la na pesa 10 000 francs o sa mutakala na ngai asa libele na ngai yela nga ngo kesho na page na pesa 10 000 francs publier ngo lelo nga lo ka donti ba zozo ngai kuna te nga mo sa kaje judiciaire te bo sa na batu te ko ko humilier batu pona ne to ko te na poto eza lycée bo sangani to ko te ni c'est tout nta na vie na ye. Beaucoup de comportements on comprendre vraiment. Et moi, on a fait la maman chose, ça l'a plaisir. Weston, la maman Weston, ça l'a plaisir. Ben là, de mouiller, on va commencer au terme déjà. Parce que j'ai pas des pour dire au cas. Tu vois, j'ai un propre déjà.
Hein? Tu as un rouge lève tes. Tu as un fraternité na première rue. Mais au temps wapi. Bocha, nous sommes sur Facebook, na tara na inikin. Basa do kuta, loko to boyango. Nous sommes dans na IEC. IEC ebio. IEC pene ebio. Hein? Nous sommes na Facebook, asaka intellectuel. Yema mo do kuta wana. Muna batutu de chi batutu so yetindeli non. Hein? Beaucoup moins na Facebook, nous sommes na campus. Nous avons un illettré na Facebook azate. Nous sommes na Facebook azara intellectuel. C'est des mensonges. Nous sommes na Facebook na aka mona bonne vie. Hein? Nous sommes na Facebook akolaka bien. Nous sommes na Facebook azara déstabiliser la ninga. Et ça bien été. Hein? Hein? Et c'est bien été. Naka on appelle les okotanga ah là là. Hein? Nous sommes na Facebook comme quand que non, nga na zabo. Siko bena na za illettré na Facebook a nani. Na za illettré na Facebook a nani. Pour ni somme ta c'est le moko bien. Bon mon n'a jamais été pour partager mo. So c'est qui mu takala awa, mais on partager mo kili mobimba. Et ça m'a bien. Nous n'avons pas qui peut venir. Et tu m'as dit na zaboye. Oza mi na Facebook. Wa camarade na ngai. Osali chaîne YouTube na yo, non soutenir yo. Non soutenir yo pour sa camarade na ngai, même na yebi oti oza mi na Facebook. Osali quelque chose na soutenir na ko s'abonner na chaîne na yo. Mais bino mo ozaka na mutu muninga sale loko. Yo doya na besoin loko wala pena ekufe kangama. Motima no pende baby. Pour la nini? Nzamba linga bata mitema mabete. Nzamba linga batu bataka bajelu na baninga te. Nzamba linga batu bataka mitema malamu na baninga. Muninga sali chaîne YouTube. Sepe la komi sa nzambe. So po lingo sala. O eza ofele na mutu nyoso ko sala na ye. O sali chaîne YouTube no sali mo ko sala chaîne YouTube no sali. O sumba matériel na on a kino engagé ba ko sa po na yo. Mais c'est pas donné à tout le monde au salamo. Non, ça n'a donné l'idérachi. Nous sommes au ça n'a donc ça n'a donné. Nous sommes au monde qui mécanisme de paix simbi à continuer lango. Au type nous n'avons pas ça, le pays nous n'avons chance. Nous n'avons pas ni na YouTube na ye. You le s'abonner, nous ko diaboliser battre. Bon s'abonner na Elite TV hein. Bon s'abonner na Elite TV, ça c'est chaîne YouTube. Bon s'abonner bandoki. Quand on s'abonne na Élysée TV. Nde sala nini? Avancer karati. Ok, pega musika, mun ndana objectif na ye. Muninga sala loko. Obisi mga Élysée la congolaise sali chaîne YouTube. To s'abonner ko ça na pas gratuit ka ki on s'abonner na ni ya muninga. Mais yo on va na wana mutema no baby. M'abonner à sali chaîne. Bo s'abonner te. Ok, musika te. Bino ko ba nene ba via bato. Bandoki. Makambo fait si la communauté na biso. Il faut si là, moke na pas de kuna na magasin. Il la congolaise. Même si on a monté 200 ma deswe. Mais 200 bis non peut savoir. Asa ko rendre service mais pour s'abonner na chaîne na muninga, au moins le point tu au PCV. Et un petit mabe. Et un petit peu on souffrir na poto. Bwana ko souffrir pour ça mitema mabe. Bo pesa un mois, bo ba abonner chaîne ça un mois te kangama. Mais nzambe nanga confondre bino. Pour nzambe so azana mutu. Akenda ko utiliser ben koni ba ko soutenir. Nzambe so azana mutu. Amen na pesi mona mama nanga Fifi Mbote. Fifi Nzambote na France. Batanketo. Nzambe so azana mutu babundisa étoile te. Étoile est le quoi lumière. Biso za étoile, ba génération Joseph. Combattu jamais abattu. Mutu azana étoile ta ngo tout fangonde nini. Explosa kaka. Et comme akana destination nango. Étoile babundisa ngo te. Même au boti bana ba bota ben étoile moko. Même ba mapasa, ba na ADN moko te. Bobi boy na poto unto kokana. Boy na poto unto kokana na poto pona nini? Tu auras avion moko, même tu auras avion moko. Chacun a la grâce na ye.
Nous sommes dans la grâce naïe. Hein? Vous voulez combattre bateau, vous voulez étouffer bateau, qu'on salit la réputation bateau. Ce qui est mauvais à Moana. Et quand vous y habitez bateau naka. Vous avez mis thème à ma baie. Vous pouvez m'abonner à TV un mois et commenter. Nous avons 6 000 abonnés. Et ça pour Nzambe. Pour bateau dans la chaîne nanga na bi bangote. Bateau va soutenir nanga na Suisse, mais na France balanda nanga 42%. Na France. Mais na France te. Pour un Nzamba lobi, soka zana yo ako tinde lo bateau ebité ben kondu ba ko soutenir yo. Nzamba ta l'apparence te, nzamba ta la motema mutu. Mitema na bimeza ndeni. Mitema na bimeza mbindo makasi. Il faut vous changer. Pour ne pas combattre mutu, pour ne déstabiliser mutu. Non. Nga vi na ngeza jour. Pour na mona ko badu so bundisa ngai. Na sabi no ka bolamu. Boy na nga na comprendre besoin de ko bitungisa, na ko souffrir makasi. Na ko souffrir mais pourquoi na za mal aimé? Pourquoi les babai na nga attends na pesi nyoso. Na zaka l'époque so ta senge la baba mais là-bas mutoki na nga na pesi mutu. Bato ba yibinga ba biki na okosa te za vérité. À l'époque na zala mukanda te na Suisse. Na mukanda te so mutu epa na nga na pondu moko na préfet na peso pondu nga zangi pondu. Baba na bi ne ba okabate. Na ngomona na oke tina ba centre basilan. On a vivre ça on na lona za ba so musela ngai parce que nzamba tika jamais na nyunga mutu. Hein? Non que nous basilan kuna na kia so kuna na frontière Italie. Na zubana na poussette na tina mukomusu na poussette. Balandana. Non que luka kuna na komiti na centre basilan na tuni ba policier wana. Ba congolais bazawa te. Ba congolais ba bangolais bazawa te. Ba nigérien bazawa te, ba camerounais bazawa te. Ngai ba ya pour abas mbero lie pa na ngai. Beko sukola pa na beko lie fufu pa na ngai. Ba singa madame Zela ba yibe nga kuna ba sécurité siwana. Omo ba binga boye pa na nga weekend boye ko kata suki, boye ko lia na zo laba ko restaurant. Omo ba ki asu to kito bosa na ote, ba kena ba bosa na, mais nzamba bosa na kate. Et wana sakine ndoko te. Na zaki ma bonheur te, na ki na rien. Bonheur c'est pas te que na mbongo. Mbonga mutu zali motema ndeza richesse à mutu. Avoir un bon cœur. Hein? Quand on a un bon cœur, c'est pas donné à tout le monde. Quand on a motema malamu kati na mutu, yangwa ndeza richesse à mutu. Et ça matériel te, ngona tika bala nanga motema nanga malamu ngana za nango. Et wana kine le côté, mais ni ko mona mutu a souffrir te. Hein? Wala e wanga na osala te so muninga zo sala na bise, ila nga bala na garder bana, na tele o bana. Yo kende sala ko bitum samate. Non senga ta enkate. Ya wane motema malamu za kati na moto. Mais bato wana tu wana. Basa ndenge bazo mikanda, kende place boye. Ozo nationalité, kende place boye. Mingi aba yebaki yango te. Na laksa bango. Mais lo ba kusa binemi na bango. Ngana ya mboko na bengisa bana ngai. Na zala na mukanda te. Ba on ba passeport suisse, ba ko bengisa mutu na poto ate. Na dino sendeni, na sali boyaka. Na sala ki boya sali boye. Ba ya poto ba ba ngulu na ngai. Parmi ba mona na reconnaître abola na ngai na di. Azate, mais boza wana ka pona ko salir mutu. Ni bozo sa na paso sala na pasite. Pona bi ke reconnaissance na ngai za pa nzambe. Eza ba mutu mokilité. Nzamba ko tindi lo bato yibiti ben koni ba ko soutenir yo. Hein? Ma copine. Hein? Donc ça va faire quand c'est les chaînes wana. Et la congolaise, ko continue na bata miluzité. Ko continue na bata miluzité ba ko sa ko na chaîne na ote, continue na nzambeli. Nzamba otine lo batu mususu yebite ba ko soutenir na chaîne on est liboso. Nzamba zara jamais na nyonga mutu. Nzamba ko tika na nyonga mutu te. Ngaba oba yebi nga bana bo mona na ngai ba yebi nga ndenga na koli. Nga na koli na lizitu. Nga na koli na ngaki classe. Prière classe. Hein? Fifi a yebi finza wa yebi pauvre maman yebi. Toko na nzela classe batemo bazali na oposa te la vérité. Nga linga classe mingi. Tate na lycée bosanga na tangi maternelle liboso na le bambino na matete. Tu nourris ba le bambino matete. Tu te l'école mama samba lycée bosangani. Tu sais instruire. Hein? Tu aussi ba diplôme, tu ba université.
Vous avez battu le quoi sur une déni, non. Et ça, motima bolingo tozara nango. Mais bateau ça na motima malam le quoi biso tozara aimer. Ngai ça la na supacité parce que Joseph Baïna qui est à Saleni. Joseph a sagé le soko la ngai na live auto la nanga na sima. Os Baïna kayo kobitum samate. Et ça la koko to pas cité. Parce que ça étoile les akati na yo et dérangement de ténèbres. Je vais faire le monter, mais on va linger les boules pour Nandoto. Ndoto na yé moko luki les problèmes. Ba linger les boules, ba teka, ba tirer na tonneau, ba déstabiliser Joseph. Je vais faire le monter. Bisou doit battre ma soum. Tout ça là, ma bébo, je vais faire qui n'est Ndoto. Toi battre ma soum, tout ça dignité. Yo critique à battu, yo ça digne. O sera muninga abota bana 5 pères. O sera muninga abota bana 3 pères. Yo vino ndenge so ndenge vino suka. Loza na mobali, vino lobi so lobi o se retrouve au comme veuve. Mobali a kufi faut refaire vie OK bota mona mususu. Visa ba réalité belé. Bo se kaba tuté. Biso rapport to zora mikadate na vie hein. To rapport to zora mikadate biso mikana na grâce à Nzambe. Loza mukada ko samto za mikadate. Loza ko sala ko sera mutu o sa ngi musala te. Pour injurer pas aux musala. Hein? Babi les panneaux circulent là comme dans la grâce naïe, dans la temps naïe. Pour ça qu'on va qu'on critiquer bateau. Hein? Et c'est bien été parce que quand na Joseph, bah ça les tout va détruire. Mais nous avons battu na Joseph. Nous sommes plutôt técaillés. Nous avons battu nous sommes tous na tonneau. Nous avons battu na Joseph. Bah qui va téquer na boumbo. À ça les lots montés. À ça que l'eau monte Joseph. Mais puisque ça ma bé. Tu vas te ma soum, tout ça dignité. Mais je vais faire souffrir qui boye, bande de mon propre. La qui n'a pas Potiphar, abi ah na comme n'a pas beaucoup dit, na zota Kenya. Ça t'a continue à moi ça Potiphar. A séduit Joseph. Joseph a boye, a joué lamba, abi Joseph a violé. Nana ondima que Joseph a, exactement le côté nana ondima. Nana ondima. Et bah quoi c'est Joseph makam. Moi ça Potiphar. Moi ça Potiphar il m'a dit que non, je vais violer lamba en preuve. Ndé boko c'est la batufi on a bimana ye. Obimana nga wapi ndoki. Obimana nga wapi. Ba génération ba ça Potiphar. Donc sali batu sans cause. Moi ça Potiphar a juste très quoi là qui sabi yango je vais faire nga violer nga ye. C'était des mensonges. Ba bi vérité, il y a qu'un escalier mais komaka. Le côté est un sincère. Basu je vais quand même en prison. Innocent et bello comme côté. A comme na prison kuna, avec la carte de souffrance dans prison. Abandi ko limbo bando to ebi se ko bitum samate. Sous bi na mi banda prison. To ebi sa roi pour na abi mission na faveur na yo. Bible le bini ba bossa na ki Joseph. Yo so landa ngai. Nza ba bossa na mututé. Biso rapport to souffra. Biso rapport na Suisse, patina sur place moko na claro na Belinzo na to souffra boye. Tant que passé un moment difficile, on a encouragé. Nous avons bossé dans mon côté. Les écoles, pas ces écoles à mouton. Pour le son, ça va pas molio. Baba que oui, c'est Dieu qui a fait ça. Lingo zala, oza eloko nzamba sali na fabrique na ye. Nzamba créé yo, ritinga na din. Nzamba mta créé nga. Comme mbala salanga te. Mbala mota tout la salanga zate. Ngana za créé fabriqué par Dieu le Père. Na moututé. Linga Nzambe a créé yo. Joseph avant d'être en prison, ba bosani. Mais Bible le bini, ba kanisa ki. Prison est quoi péché. Joseph comme premier ministre, comment premier ministre. Et loko za kacha moto. Et toi les akacha moto, ba bonisa moté. Attention le kaba moment difficile ndeni. Attention le kaba bazo yina ndenge nini. Suba bazo yina faut sepelaka. Bon, Jésus kutu auto sambelaka Jésus mwana nzambe balinga kete. Pourquoi vous n'avez pas linga bino pour mutoka soka lingio. L'homme c'est l'homme. Nous avons comme monsieur le là pour le babaluki na yo. Ni la kisi ba nous pas c'est ça ba linga karo. Ni la kisi ke ba nous pas tchaba commentaire na photo no ça ba commentaire à solo. Ni la kisi ba baka na ndako nous ba sepela na solo. Ni la kisi ke za bon moi c'est mutimba ba to mona ngo. Non, ma sœur mon frère. On attend de la fête hypocrite. Moussou a contre en a vu nos caca. Le bakwa le kweti ba nyama za na kini nini o ba nini nini ni ko to ba mbet na kini kintie kwa parce que kintie kwa.
A côté pendant soka pour qu'il tire qu'on a en Afrique sur le côté nandako. Faut voir biloko boboka matela wana. So boboka ki ngote ekopanza na partout. Et ça na batlo na poto ba ki tire ko baze belé. Azana ba no oui mais alinga ma copine alinga côté. Alinga élévation na côté. Ok bete ma sola couple na yo. Tam su yimu na couple na zo mona ya pasi koleka. Tam su yimu na couple de si ba kabona séparation de corps kala. Tam su yimu na couple ne mo ba na bota yebi. Yo bete de ma so na yo. Yo kansa ya aza erase. Ozo omicha pasi pamba na motema. O ya zo sekanga te. Se confier na Nzambe. Parce que Mouninga Soul, parce que Joseph va tika qui est. Nzamba zaki toujours na Joseph. Parce que on a vu les lots. C'est pas que tout le monde a atteint les vidéos na lingi yo. Tout le monde soit lingi, a lingi les façons na yo. Tout le monde soit lingi. Et finalement déjà on a yako kosi la mutu likambo. Yako baby sa réputation mutu. La somba réputation te hein. Il y a des gens comme mutu déjà. Nous quand ça on ma mutu yo tient mutu mbeli. Alors moi nous ba dimanche boké église. Ba ligne ba prier comme na Facebook et puis ça nga kanda na linga kutu ndati na ngasu ba message wana te ko sambe ba ligne nyonso mais na mitema na bino boza mitema mabe nzambe ni yozo luka na ligne so o asa pembe nozo linga ete o moni nda muninga za salite yako sunga muninga ta musu muninga na zo bela ta musu muninga na za na fièvre. Yiti nga sali semaine on nyusu na salite na na maladie tina bana musala enzi. Ifaki yana nga longwa ti membri zo ro sali sangai. Pona bana aide nga o repasser. Oko sunga muninga te. Donc faut zaka wana ka pona ko déstabiliser bato. Etande nga lata ki mobile na boyete, basuli mbanda te. Mobile na boti libanda te. Omoni kutu ayaka si chaîne na seleke musika. Bosaka bato ba négativité. La Bible lobi tokolona otobuki. Tanzo sepe na divorce a muninga ya ope ko kufa kala mingi te. Tanzo seka muninga za fille mère fille seule. Yo bideni ba no ba ko suka te. Tant to boti to sala mabete. Il a dati na 4e génération. Yo seka couple muninga peli moto bongo ya yo ezandene. Yo seka muninga za mukaya na poto kana mukanda. To kana mituka na poto. Tant to ya poto to kana mituka. Toma bona makolo. Nyo solution ana poto. Ndengo yo zinde po mninga kozwa. Boko baso kina ba feti, ba baza ba couple, bo kana le kwesi ba couple moko ini. Ba couple ba mensongère wana. Nanda ko chéri nanda ko lo mo esa rezate. Ba harmonie za raté. Mo so sali ke ma mbala yebite. Mba sali ke ma mo sa yebite. Mba zo tonga mo sine. Mo so tonga ba mbala moko buzo be sa mutuna makolo. Nga na ofika kuna bato te, na ofika kuna ngai moko. So mona mbala esimba te to sila ina biso. Bolo babol bate je m'en fous na za kuna te. Non vivre ponga mona sala heureuse na libala na ngai. Non vivre ponga sala bien na mobile na ngai. So to zoka na mobile na ngate to kabwali ya bino ni. Fona ko exposer ko pa na bino ko expliquer ma problème na nga. So ka na ko expliquer problème na nga muto liboso ke to ngai. Yo muto liboso zo audio wana o partager ngo. Ya wo moni ngana na koma na ngaza na iPhone. So ko benga na iPhone na ngai na chana na programma. So o tchenga na conférence, neba ko tchenga na conférence. Et puis on va que kata conférence na wana. Eza ba option, eza so ko tia logistique, o tiango. So muta sa ko enregistrer ko yeba. Muninga benga o sur difficulté na ye. Wani ko enregistrer, pose wani to banga nzambe ko. Comment ko enregistrer ba ma boto boya ngo pena to boya ngo na communauté festila. Muninga bengo ka si no so na benga te Élysée Kamon banga te Élysée na sokobe na ngai Élysée kuna na Milus na so na ili kamozo tumusanga na papa akimi ezake okasi na bengo mwimba ba ko kufa na poto po anini po ba makambo to matsavoline o banga même ko so na mutu to no benga ke patanga sa mama na benga ke ko enregistrer ngai na kanka na motema fa ko akimile ba ko kufa lo na poto po mutu amona na ba pasteur ba so ta confiance te mutu amona ke beta mutu passe na ngai ya ndako parce libala na ngai ok bete la so muninga malamu likambo na garda ngo pona ngai moko yo so ngwa moko komi be na poto mudalele ka la mutite muninga bengi yo ebiso ka sa passe na ndako to na bana to na ndeko to na ni yo wa register pour ça ni so o wa register muninga pour ça na on a posé o bandi ko partager on pas bato et ça qui me te mabe
Moninga bengo ana zo bela. Ici blamba ne va ninga na salon a blamba toninga na ko repasser te. Ah na bela blamba toninga aya na nga yaki asunga nga repasser te blamba tu ni sanga bona boy. Yo zui a te ma bonne na o de kana sa so o ga ma moninga. Yo ba diko bet a benga nga kutu te blamba toninga na ndaka so ko repasser te. O ba diko seka. Vraiment pourquoi tu ça bolingo te poani? Allez mutu ndenga na poko pe o minuit koki la no pongi. Alors, chaque minute, quand tu as prié à ligne, on prier 1 heure de temps, maman. Ok, il fait l'eau. Maintenant, nous sangana yo là, nous pongi na yo. Pour Nzambe, alors ma bonne hypocrite té. Oza hypocrite na miso Nzambe. Ndelo ko sa kindo kindenge wana. Muninga bengo na ne loka olia te. Muninga bengo def sangata 100 €. Muninga bengo def sangata 50 €. Lobaka a muninga ka pe na zala mote. Mais yo zui o enregistrer muninga benga ko def 100 € te. Ta na enregistrer ki. Yo muto ande mona pe o sambela kana ligne. Mama diagonesse, musupe ma pasteur. Vous avez un comportement ndenge wana. Okasi nzambo pambola. Nzambo pambola te. Po bible le dit oh gauche et pesi droite et batem. Muninga sura bengo poza na confiance na yo. Abi ate na benga tadek na rit. Motema trésor juna arit. Ya o sesa nga ya na ona ata na tomate te. Ale yo lobaka na nga pe na sepe na tomate te. Mais souvent ozwa ngo wa enregistrer na po sa na ngoni. Na ngo pe na zanga ate na mokili bisanga. Mi to ba poto a kuza ba ba sama balat. Tabi to ba poto ba sama bala. Mais le ba comment ba femme seule. Ba mo pe ko telinga na sumo bala ba réalité à vie. Ba ko za ko seka ba ngo ba comment ba sama bala. Vie ça ba réalité belé. Hein? Poni ko sana ka ki mutema mabe pona nini. Bozo changer pona nini. Ko konta na ba Facebook ba ko konta bo luka nini. Oza photo mutu bandi ko zumango, obandi ko zumango, po sana ngo nini. Misa bi ba photo ba to ke ko se ba kisi. Ko la ko boka ba nga mauvais son ma photo na ba réseaux sociaux. Yanga boko nga te ponga na za Nzambe. Boko nga te ponga na za Nzambe, o lukinga na buto kutana Nzambe na ngai. Oso nga ko ba ka mutu na sala ka nini. Motema mutu. Motema mutu déjà très important. Pour sa beauté extérieure, sa beauté intérieure. Nous avons besoin. Et sa matériel, sa beauté intérieure, nous avons besoin. Toi, tu m'as bien cassé. Hein? Eh, mon bala boyete. Bakabon, tu m'as mis quoi? Ça, c'est l'alliance. Yo, quand tu as la mis ça, puis abato. Ce que mis ça, puis n'ango. Bomoni, mis ça, puis n'ango. Vous contrôlez, hein? Vous m'avez bien. Alliance, c'est ça, hein? Vous m'avez exaté. Alliance, exaté. Alliance, exaté. Nako vivre pour na batuté, non vivre pour na ngai moko. Nous avons pas besoin de mobilité, nous avons plus moi cité. Vous avez pensé que Adam Ève, tant Ève allait Adam Bouma, et puis si nous savons so pese ngai. Nous avons besoin responsable na yemoko. So mutamone loko wana e ezo bongate. Top meka ezo simbate mutaboyi aboyi. Il faut expliquer bien pour vous ça. Beaucoup de gens bana mi basana ndok ba vani ba otula wanati. Ba otula bana mike ba otula bana ba boteni aba otula. Pour ba maman na ba mi tema mabe bana basa ko payer ba innocent. Ba otula. Pour bosa mi tema mabe na poto ba otula na kacha poto. Ngana ndumba te. Nazan dumbate, le locapi mbele ba réseaux sociaux te. Hein? Nan dumbate. Nazan na vie na ngala mena vie na ngamoko ya ngai moko. Nazan na vie na ngai privé. Nazan na vie na ngai ya famille. Nazan na vie na ngai na sala ka vie na ngai public. Nazan na vie na ngai na mena ka yanga moko. Nanga ba délire na ngai olata bien, nanga ba délire na ngai ba télé réalité, nazan na vie na ngai na mena ka. Babi la parence est trompeuse. Yo so la ndenge okeli felonga na ke lola. Ponga motema na ngai nzamba yebi ngai na kombo na ngai Nadine. Ayebi ngai na kombo na ngai na kombo na ngai mboka nzamba yebi obino boyebi te. Vous avez contrôlé la vie privée pour ça ni. Et ce moment muta kufi moi na mo beba bi ba couple ko kufi ba mari couple ba mari ango na cimetière to na morgue. Aba corona kuto yeso ke kuto hôpital kabwe moi ça coach mbala tikele te muta accompagner mutu na kati
Nous avons la vie, chacun sa vie. Si vous avez un mobile, comme ça, Nzambe. Ah, Nzambe, merci. Au Pessanga Libala, merci. Tant que nous avons couple, nous avons un kimi, nous avons marché. Comme ça, Nzambe, ça grâce na yo. Nous souper à ça dans Libala, c'est pas que ça, Ndumba, mais à côté d'un partenaire, moi, malamouté. À Meke, Simba, à la place, nous avons AVC. Madame Tokaboua, Nabiso. Ko tonga muninga te, ko critiquer muninga te. Obité pourquoi cette décision wana? Olo compatir na batu a nzambe sauver mariage yuzo seka e bakabwani. Siko po yozwani yuli bala na yo ezaka na kimia. Bibelo biso pelisi moto na ndako muninga, ndako no pesa na kimia te. Ne bosambila na line, si bosanga bolimbi mabi bosala batu. Ba faux témoignage. Boko c'est la batu makam. Oza nia mutu muta tie photo benge ateki photo woni ko informer bato ozo capturer na photo o capturer photo mutu na Facebook bandi ko partager mo c'est la sorcellerie so sala mo botique ça qui ndoki bantu asala ba mabete biso ba génération Joseph ba sala biso mabete pour Joseph tant moi qui premier ministre bande ko be ko se prosterner devant et biso ba bo kende papa bozonga papa vous allez dans la bonne moyen parce que obligé faut bazonga ba papa je faire ça na bonne moyen pour ni bino ko c'est la batu makambo nous sommes na asa na etai ibo ka ça na etai nous sommes na liga ça ne munene et ça show mutu na mutu pour na poto ni to kokana pour na ni vraiment franchement pour nous avoir mentalité off c'est la sorcellerie. Nous sommes dans le but aligné munenete. Nous sommes dans cette opération à tanguer stomac na ye. Nous sommes dans l'ingénieur sané munene. Oébité et ça va secret santé à mutu. Pour beaucoup match na idée que va bilan santé à mutu. Pour nous quand ça cause munene ça c'est une bonne santé. Hein? Boni ko détruire bateau, ko se bat makambu. Nous sommes na yemoko asala ba régime na ye. Alika zane muke, alika zane eza muno na show na ye. Muzumo ba alika za munene eza ndenge na nzamba sali ye. Pour ndiko contrôler ka makambo bato. Yo pende contrôler ba yo vino pende za notre. Vina o pende za notre. Vina yo o vanda ka o zupe na Facebook ko iti musana yo. Obenge ache photo asikate na côté store na ye, na capturer photo. Yo vina yo penza eza ndeni. Via bana na yo za ndenge na libala na oza na kimia penza libala na libala eza alliance te libala eza alliance te libala eza kati na bino na kati ndako na bino na chambre na bino esika bolala kana boza na kimia na copain bo viva rose na rose ba hypocrite apprend pamba hein bo tumsa ba pamba nous vous pas vendre tranquille vous pas vendre la kimia mon dans la vie na ye mutaza libre osala o alingi mutaza libre osala o alingi ngalo bi na Facebook na ngai o monyo lingi te longwa na yo lelo longwa na yo lelo lo ampoka bona ko longwa na ola atati 3 heures na obela mena ju temps ko vanda na lo atati 3 heures na ko longola mutu nyoso avanda na kati ya Facebook na ngai o asala ka eloko te longola ngo ngobe sama ngato so bi linga ngate sanga ni nde maka na vandi boy obo linga ngate sanga ni Jésus kuta kufela biso sur la croix ba préféré Barabbas wazaki ko ba msusu ba patika ba veuve abomela ba mibali ba msusu atika ba pauvre pour na Barabbas apôtre Pierre tabine na zo mona ndi na ko juger Jésus te asa de amonde ngo sa te ayibini mo pona bagagi bango nyonso ba préférer Barabbas ba sacrifier Jésus je ça qui ni so kutu Yesu mwana nzambe balinga kete bongo nga muto masumu bongo yo muto masumu so muto le balinga te ça lo passe nga na besoin muto linga ngate na za besoin d'alinga ngate na la besoin de nzamba linga ngai to embela ki Mobutu 32 ans de pouvoir to embeli Mobutu mais to boya ye na mukolo moko to boya ye eba les nature ba congolais ako lingo lelo boza nature mutu ako lingo lelo ba boyo ngaza besoin mutu alinga ngate parce que nzambo asala biso alinga biso na mabena biso nzamba boya ka biso te nzambe aboya ka mutu moko te suko yeko se repentir epa na yo
même moyibi devant la croix moyibi bisi muninga azoba de ke yo mwana nzambe kasi bilongo na ekulusu muninga na moyibi bisi le bi mais o aza mwana nzambe Jésus bisi kaka la seconde ozanga na trône pas papa bobi sur la femme samaritaine te femme samaritaine qui mo sandumba aki na mauvais na mauvaise réputation mais hier il dedans na Bible tout le monde passe ma balle na Bible comment ba na Bible Marie de Magdalene qui mo sandumba mutabo soto mais il a ce parfum ati juste na makolo juste sou qui a pas moussé na makolo nzamba tala ka motema mutu nzamba tala mutu aza disposé pa na ye asele bolamu ata mutu aza disposé pa na asele bolamu mutu aza disposé motema na asele bolamu so ba linga ko te ko bitumisa matin ata mboka momimbe lingi ote et c'est le loko to ko vivre to vivre pour na nzembe pour na mutu te ngalo na ko lingo na za mutu mama na ngai aza linga nga mingi na ki afan chéri na ki mona suka ba yebi mona mama fifi aza awa fifi nza o camarade na to tala ba lopango aza diagonal yebi na ki afan chéri mama na ngai ngana ko ne mi ba sukula elamba te ne mi ba sukula ta caleçon te ne mi ba sala elwa sala nga nyoso na vie mama na nga kufa tiki ngai akina na ngai te na la mama na osomala ke mutu akufi ba wale la mutu akufi te bazo le ane Nadine ba ina Nadine on sa ndeni mama ne nza ko gâter mais le là akufa 20 ans passé non vivre parce que nzamba zali bon si mutu mukilo bi boyi ngai esa ngani esa ngelo mokote suba to boyi mingi ngai te esa ngani so nzamba zo linga ngai yango déjà l'essentiel pour ngai nous so lingo to musu na jalousie nous so lingo to musu étoile za kat nous ko étouffer nous so ko yino ka musu bwe amonika façon no et déranger ye ayini yo ngesa ngelo motin et si longtemps que nzamba lingi ngai mi ba sele ba grippe ka ya jour moko kufi aseta musu grippe ka jour moko kufi mais nga sele grippe grippe selinge ba diba na fièvre ba changement temps et si les yeux ngamo ma bango na se rétablir naza bien na komi sinza le passe nzamba linginga naza bonne santé naza bien na komi sinza mbe lundi no bana musana ngai donc nzamba zo batela nga so protéger ngai on est très important pour nanga dans la vivre pour la batuti na vivre pour na nzambe boyinanga na sa binone mais Bible lobi balo mabe po na yo babel bakuto ko pa na ote lo ko so lo pa na ngai kuto ma pa na ngate dona sa kunati de sala nga eloko moko te esa nga eloko moko te na kosa age na ngate na wanga na bana na ngate na bomba commune na ngate na za naturel ndenge na zali nde nzamba sala ngai et pas nzambe na za na valeur yango na to changer mentalité na biso tout ce makambo na ezanga mutu na makolo wana eza malamu te eza malamu te soki ndeko na azali soutenir ye nga so na mona Facebook mutana anniversaire ata na mona na retard na ko souhaiter na moni ni matanga na obenga na privé na moni bo ali kamu yezo de kabo c'est la famille et de on va na Facebook à mutu pour contrôler la vie à mutu nga tala ba photo so mutu tina na commenter mais na kota na Facebook à mutu na tala ba store na store et la kisaka mutu a store na kota na album na contrôler vie à mutu naza atangwana te tan na ko éduquer bana ngai tan na ko s'occuper na makambo na ngamo privé na atangwana tamu kiete yo bo mona bilongi na bino na mitema ekokani omona mutu mabole tono age moko mama 40 melonga mu omona elongi na ya ba 60 déjà c'est bimi pour ni motema leki mabe omona mutu taza leke pa na ngai mais ya asa ko apparaître mon kolo pa na ngai pourquoi motema eza mbindo motema eza mbindo bo ke luka ba boye na ngape nyas bo sa bonne pas ma bonne activité oui ba mo pété pour nzamba tinza ka batu nzamba bina ko tinza lobe nkoni oyo ebité ba soutenir yo eza parole de Dieu so bozo bundisa mutu j'ai dit en bota maki nzamba utilisait ba mage ba ke mona Jésus et toi les mecs ba mage vers Jésus mutu azana étoile nzamba otambo na lumière ha bokoka héros d'après ko kanga Jésus te
mutu aza na nzambe mutu aza na nzambe kati na ye ata boye etufa yango ekoma nga aza na banda chaîne YouTube nanga nazalaki kaka na babone combien 3 abonnés naki na 3 abonnés kaka mpona kozaza 100 abonnés namona ye boye 100 abonnés apamba 100 abonnés nakoza 100 abonnés baoseka nga balobi bongo chaîne oka 13 abonnés bato baoseka ngai me bato wana na problème na bango te baka na besoin chaîne nanga ke liboso te babaka na 13 abonnés babika miti ekanga bango chaîne wana atie vidéo kaka 10 personnes batali vidéo 10 personnes baoseka 10 personnes batali vidéo mama na ngai mosusu basie na bango sunu kaka esengo aza na chaîne YouTube te eza vision na ngai moto aza na vision na ye bakoseka badoke mosika te ndombo na yebi totala bato te bato bayaka kodécourage bato so oza na omosala eloko na yo fo ozala déterminé même osali chaîne YouTube oza na 2 abonnés eza na 2 abonnés wana persévérer soki nzambe aza na yo koréussir nayebi na bakoma mpe na babone nakoma mpe monétiser nayika na babone badi kobenga bato na kanton nga navandaka busaboli na chaîne na ye te busaboli na chaîne na ye te me bato wana mosusu nakande service mosusu anga kende mosala aza moto atikile mwana te nga na zema monene zema 8 mois presque à terme alonga lukama okesa musika na rende service na biyelanga mwana tala mwana nga zemi bai na ngabisa oza à terme ota suba na ndeni atoki mutema malamu ngo oza à terme c'est makole vibi c'est pas bon ngabita olonga musala bango so ko diaboliser bat bo sabone pa na été menzambe tant osa bola mo ete que pour muto na son c'est te non les apôtres nzambe na son c'est la biso pour ça na livre de souvenirs atika la ka jamais na nyonga mutu nzambe na plan na ye na dessin na ye atika na nyonga mutu te nzamba koti na France nga na vanda na Suisse nzamba kota na France pour na ngai chaîne na ngai ba France ne ba simbango 42% ba na na France na France ba combien l'équipe Suisse côté kota France combien de fois na habité nzamba kota après France eza ki chassa ba na ngai 12% après ki chassa balanga na Belgique après Belgique les États-Unis après États-Unis les Londres bato nga na yebite mbamboko bato nga mona tina yebite balanga ngai po ani nzambe asa ko utiliser le ko soutenir ngai na mboko na vanda bananga ta mususu ata 1% commentaire mais chaîne nanga esa ko évoluer le na komi na 6000 abonnés po ani na zana nzambe lingo za na nzambe ko za la majorité non avec Dieu za majorité aba da yo koma te mais yo koma place nzambe ba ko koma yo na préférence nga na nzambe parce que nzambe atala ka motema na ngai motema ko tufe mutu te ko tufe mutu te non ça la vie nanga na continuer marche na ngai continuer marche na ngai bon mususu ka ba ina ozuka permis de conduire mutu ayini yo bozo na mutu bana ko ko mema mutu ayini yo ka be o comprendre te ayini yo ka boye bo swani te so moni mutu ayini yo ka bo swani te maman ko bitumisa mate papa ko bitumisa mate c'est spirituel ba musu baza ni tema oya ya keto ba ko supporter bénédiction mutu te nga copine na ngai Élysée la congolaise ça c'est les chaînes YouTube na sepele makasi na bise félicitations et c'est l'engagement c'est pourquoi pas ma bénézana mais des gens ba linga mona élévation mutu te so mninga ka mati motema ne comme keto motema ne kanga motema ne pela ezingi le ko ti permis de conduire ça ni n'importe vraiment permis de conduire pour des années so lingo ko sana so lingo ko apprendre bato ba veille ngo bazana on dit na Suisse ba veille musuaza au PC 20 francs au PC vie la kisa mo PC 20 francs ndo la so 20 francs oyebi po ki ba mettre ba cours mu ki posu permis na mais ko ka permis de conduire mutema no beba et comment donc kangama na poto voiture c'est quoi matériel c'est quoi mais aujourd'hui na muninga no ka pone lo mo ka pone lo côté place na ko ta che bongisi ete mama e bongisi ete esa plante ngo zele longina yo wa akanza kitoko boyo za kitoko beauté za relatif beauté za mutu alingi mutu
poni comment ma traité modo vraiment et quand on s'engage na communauté na biso pour nga na vana na be ko musu ba camerounaise nga ba camarade na ngai eza ba dominicaine eza ba brésilienne eza ba camerounaise ba ivoirienne milenga na fréquente ba litréen ba ça fait de makambo bongo mais niveau biso bassesse non na monate franchement nde na vandi bosuka ba na ya ivoirienne na koti awa nde lambe vandi wana kiti wana nde na belaki akoyamba na mama ndiko repasser nga bilamba a repasser a koti na cuisine na lambeli nga simjela kei mais ce congolais a koti awa nde lambe vandi wana na canapé eza non repasser esili na ntepo quand sera tika ko continue ngo lobby tanga zo bimakaka wana mama na ngai ta musuta avane kana ndako nozo ebate abali ja ko filmer ndako no des choses ebate atie penda caméra zo filmer yo kasi muto na téléphone mais zo filmer lo ndako zo ebate habita ndako ne salité mais nzoko bike muninga zo bela akubika musuko repasser musuko combattre au lieu aider muninga oketonga muninga yaka na communauté na biso même ba Suisse la vraie Suisse basa la compassion moto na bi no na musa na bi médecin na ngafana vanda tu lundi na musa lundi na musa na ngai na commune mundila sana compassion Suisse biso za ba partir na mboka na bango bisinga non abisinga vanda ata fièvre si no za bien vanda obanda ka lundi mundila sana compassion tunga ndeni siko ça va bise ça va ndini na bana za ko s'organiser grande sœur ya ki ça va ata na souci na bi vanda pour mes até lundi ko bana musala mundele ata na souci na ayebi ngate tout ça même chrétien tout ça même na tradition moko dans bango te mais biso no mutu muindo muninga sana pasi bando tchona ye et ça malamu te faut changer il faut changer comportement wana et ça malamu te donc ngana lobi na page na ngai o nyoso to avanda kazaka infiltrer na page na ngai olingo yeba loboko na ngango na sala alliance te yango ya na sala alliance te oloko mona ka passer autour na ba yango na alliance te ozoka na sala alliance te c'est eza ko engager ka ngai eza ko engager ngai parce que ngai vi na bino na kipango te na kipa vi na bino te pourquoi mo kipa vi na ngai bo kipa vi na nga pourquoi bo kipa vi na nga pona nini eza vie privée na ngai donc on sala on a na sala o eza mie pona ngai na ko va na mobali te ka pona se na bala te nga na va na mobali on a ça ko se retrouver na mobali wana on a ça heureuse na ça bien na ça na kimia mais on a ça ko se retrouver te tu n'as qu'à partir hein ah mais oui tu n'as qu'à partir fana sana kimia kati na ngai mimi bovana mabala na ba mo che ba sembla tenga vana sembla te ngala vana parce que les balles eza lola na biso ase eza lola mobimba eza la vie éternelle non va sona sana kimia te non vanda te na pe na tango ko se chiffrer ba mutu te hein pour la vie ya mutu non ngai eza vie na ngai na comme na so chiter na suka na bi eza vite na ngai o ayebi na lobi o ayebi donc pour bobeta masola via mutu bobeta mutu beta masola via mutu ti pardon bobeta masola via na te pardon naza ba jar wana te bozaka ba bozoba oni te naza na temps wana te naza la bana ngara na vie na ngai naza responsable donc naza na famille na ngai donc naza bien instruit na bien éduqué donc la limite mutu na vie na ngai tsanga ba mbrema na lingi yango te donc naza libre osala o na lingi donc na faire azali artiste nanga préféré nalinga ba musicien nyonso ya Congo nalinga donc banda na ebandeli banda ba papa makiadi ba lomo ko ba kufa ti na suka wa génération zo bima bango tout basala congolais nalinga bangolais nalinga bato nyonso tout nazo pona ekolo te mais na lobi yango na répéter les bino ko na tout na bino bien faire ego là aza artiste nanga préféré depuis maison mère bato ba yebi nga faire banda kala donc tout ce qu'on a exprimé bolingo nanga vers faire na benezana aza musicien ya mboka na biso faut soutenir bango surtout soutenir bango soutenir bango so na tie photo ne ma beneza wana na kati so mon mabe longo na Facebook nanga so olingi o bana ko raisonner sur yango wana engagé kaka yo na bina linga faire rigola aza artiste nanga préféré
nalingaka ye donc naza fan na ye numéro 00 donc yoka moto oyiba so mono osepe na yo te longa na mina nga na WhatsApp longa mina nga na Imo longa mina nga na Facebook pokuna vraiment naza na makula te eza sentiment na ngai donc moto akanga sentiment na ngai azate pour nga pe sentiment na bino te okoza pe na artiste no moto acteur no lingaka osepelaka na ye eza show na yo po nika na Congo toza kaka makambo kaka ezanga moto ezanga makolo te pardon na nimbo tika nga tranquille na vale tranquille boye naza prendre moto te jamais na yena na direct na ndo kofinga bato na ndo saba bêtise te na yaka na kambo zali normal no te ba télé réalité na nga ya seli ba délire na nga ndenge moko a positivité et talinga imoko. Donc je vous aime partout bisika bozali no bolinga nga ngaka bino na sengi na bino s'il te plaît on soit na Facebook na ngai au sala ne lo moko te parce que beaucoup le ko eti charge na ko gentil na ko annoncer bino pour toi depuis 12 ans na cette annonce o a monique à na Facebook na au sala ne lo moko te en tout cas s'il te plaît lo ngwa mina ngai bloqué na ngai c'est retiré na yo o nyonso za na Facebook na ngai o sala ka eloko moko te na Facebook na ngai o sala ngai tu na oza ami mutu na Facebook kapo tu nsila kaka nini liste d'amis yo nga sambela asu te nga penda ça fait 4 ans si je me trompe pas que na su église pour bino bo sambelaka bo décourager biso umwa mutu sambelaka bo sa motema mabe. Pendant premier commandement c'est amour du prochain. Au moins on a fait les vidéos boy, à lundi n'écoute même une vidéo terre, bah on pas begi bateau. Eh ma abonné à faire une vidéo kuna a fini bateau a dit mais la vidéo on a fait les bandetti souka, na fini mutant de na ka vérité. Congolais ngane vérité té. Communauté monsieur nga vérité té, na fini mutu té ma ozaka vidéo na nga zui eh ma abonné kuna atumbi bandi ko bengana. Bwana ko salir nga itile le wole bate mena zakaka to na za nzambe yo mga be église na bino wana bo tikala ko mona nga ata mukolo moko te donc na préféré que écoute église catholique to na sambela ndako po bo sambela ka bozami tema mabe ba bo sambela mona baza na sens même ya auto na ba école na Afrique wana na moral boza na moral même pas te boza ne bolingo zakate muso mona o le sa na dino sola na ye o sa mina ye yo na sa ke lima na tino ke na sa ke lima na sa bi noni boina nga parce que yo linga nga te na Facebook na ngo selone o linga nga te na page na nga bo salaka eloko nini bo ba ka vie privée na nga so après bozwi nini yo na sengi mutu nyonso oza na page na ngai Facebook na ngai osaka ne loko moko te na kufela osaka loko moko te opesa kata bonjour te osala comme loko eti peso pour na ngai bana italo loko eti poids pour na ngai na lingo si bulunga bino afana longola bino bulunga malembe bino moko bulunga malembe bino moko parce que pemo na za na ngo na pesa ngeza nzambe za bino te vraiment na za désolé j'espère que le message na ngeza passé o azo continuer ko ba photo na ngai ko capturango continue na ko capturer photo na ngana faire zwa ngo do musala yo zwi ya ko tinda ngo na nini na ba WhatsApp abatu musala yo zwi yo capturer photo ana était na faire ko tinda ka batu ko informer ka batu le on informer yo ba nsu abundisa bango te ibaka musala yo sala wana liso nzambe zo mona yo ngani na bela kaka nzambe ngana be yaka au moins ata musu amunezo simba tozo ibate mutu mo quelque part ale la kaona tolo na se kota na Facebook na nga kota continue ba bibelo bi wa sala kama be continue osama be wa yiba ka continue ko yiba wa sala ki mo continue osala ki nduba mko ko le manenza nzamba bandi o bo sala na page na nga bo continue ka ko sala na page na ngai bo le mbate yo continue ben filtré o bo kota na nga ki rondel o bo sala na nga boliko kota to sala na ko batama to no sisa direct bo koti bo kota kaka mukolo nzambe anga na dina ko tema ba vina bino nde boko yeba ki mwa moso sa nzambe bono bulisanga depuis kiaso ti lukamo bulisanga kaka mena yesa bino ki nga za nzambe
pour oyo nzambe jamais balongaka ye oyo nzambe azalaka toujours même des preuves ezali yo mona nga bamilie na bino nazala susu te o nazala na milie na bino te mpo bolinganga te mpe nalingana nga bino te en tout cas naya désolé bolinganga te mpe nalingana nga bino te nazala bakamwa na badominicaine babrésilien bekolo mosusu nazala nga lese na bango bino boza bacomplexé bakomplexé makasi bolingi moto asouffrir so moto abengi mobala boyinga moto omoni moto anjuluki omoni moto sans rouge à lèvre ewana oseneki ya mitie mais soki moto aza stable olingaka stabilité bato te yango wana nasengi na bino bato nyonso oyo bozala na page na nga Facebook oyo mosala bozwa ya kozwa bafoto na ngai ya kozwa bavideo na nga kotindelaka bato nayebisi bino bolongwa moko na moko mais ngai na bino nabeyela bino na informe bino chaque minuit nabeyelaka nzambe mpona bavi na bino nabeyelaka nzambe mpona bavi na bino kaka nde bokota na page na ngai nde bokombataka ngai lobanga nalandela bavi na bino nde bokota bozwa bavideo na ngai nde nasali live boye eso obengi bato eso okosikosi makambo olandi meme video te ozwika oyo comprendre olobi lokuta na kombo na ngai loba na radar service te loba te na bapriere na ngai na priere mpo na yo te loba omelata mai na ngai te loba oliata inka na ngai te loba ose retrouve na secret na ngai te mais soki oleta kuta na ngai na radar service baevre na ngai ekoloba na bavi na bino loba nzambe azala koko na bino loba nzambe azala juste te yango natikaka bino nyonso to maboko ya nzambe wana natina na bino te mpo nazala bien na vivre na nga bopesa nga babe na nga chaîne nanga esasa n te chaîne nango ezali bopesa nga obaki n ekoma te mabone ti chaîne nanga ezaka ti lelo ezosala boza babole na nga te na chaîne nanga esalaka mais bino boza matanga na bino bobeli na ye koassiste bino bosali basoirée na bino longo aya nake ti Genève nazwi table VIP nazwi hotel ya cher na futi mpona ke kosoutenir bino mpo soki na bino eleka malamu nabemeki bato boyanga na kozala kuna nasali badirect nasali basport nazosalela bino bolamu ntango komi ozosala nga sincere bolingeli nga boule tokosala boye na chaîne na ye te me nzambe tosambelaka aza na bomoi yango mpe coronavirus eye basoro wana nyonso tu ekoti mai nzambe azopinir mutu na mutu mpo mitema na bino eza mbindo eza ya mabe yango moni ngai sala fesi nokomona no ngai te apaka mwana na ngai Elize basoire nyonso tu na okesu te apaka mwana na ngai Elize na Milouse so asalisi soire na okende bandoki botika bobinisa basoire na bino te ezala mbala suka botyaka na banonse na bino okoma maa bonheur comme on les a comme bobisika comme on est outate bobisika comme ma bonheur on est outate et puis muto kutu ngana to yeba to benga ngana dinte na dine za comme ba patu na nga kati oto yeba na réseaux sociaux sukela ka benga ma bonheur na lingi muto benga na kombo na ngate poto relation est différent to ka bona makam pardon parce que trop c'est trop o sali soirée na yo so moninga na yé kutu soirée na ta coronavirus esi na ko yana ngate osali fete na yo na koya na ngai te na désolé na okeka fete ya mutu moko soara mutu moko ya Élysée la congolaise banyonso bolingaka mabonheur babone na ngai bosa bone na Élysée na Eli la congolaise TV bosa bone na chaîne wana kala mingi te so nakomi calme na osele sport babone na ngai nyonso bolingaka mabonheur TV boyetika Élysée la congolaise TV bosa bone aza ndeko na biso azali ser na biso azali pe koluka asa makambo na ye to soutenir ye na vision na ye to s'abonner to totalaka ba TVC to totalaka ba RFI to totalaka ba chaîne sur YouTube so s'abonner na ndeko na chaîne na ndeko na biso écouter eloko moko te to soutenir entre nous to zala ini ba bi inte fait la force na linga bino nyonso na hotel linga te linga ka bino na ebisi bino okomona na bloquer yo so susu te na pesi mbote na bato nyonso balinga ngai na pesi babi Freddy Mukoko motemeli la Congolia babi l'ami privé ma abonné TV babi la Congolia la Congolaise TV merci obesika la Congolaise TV o kaka krek kaka la Congolaise TV la Congolia check mbabo ko mi abonné mambo bien ça na kati eza bébé asika mona so bote misika ana no bébé na ana prématuré ana na kati nanu ya couveuse to tikile na temps a bébé asika boza pressé te bagaga kitoko ya
bafilme koya bémission koya kito koya botikele temps babi la Congolaise TV ya Élysée la Congolaise babi la copine privée à Mabonnet TV babi la patron na biso la génération ba hiérarchie quoi batino sto mboto ba ngaka ngaka bino na bosente na pesi mbote na famille na mobimba na pesi mbote na grande scène na Claudine ma fille ma bisika zali na Mendrizo Laura mbote Shadrach Maclo grâce à bato mbote na pesi famille na mbote na pesi mawa mbote na Cape Town na pesi nani Fatou Bomba mbote na Cape Town na pesi na mbote na Cape Town famille na mobimba famille felo nyonso mbote bisika bazali boza partout na pesi ya Janine mbote ya Janine Singa mbote na kati États-Unis na pesi mbote na mbaye nebula na bana nyonso Colette mbote na pesi famille na mobimba nyonso balinga Mabonnet TV mbote na bosse d'équipe Mabonnet TV na pesi mon cordon mon réalisateur mon représentant na pesi mbote balobi Chris Mukendi mbote no bisko na bandal babi Calamité Mabonnet osa na kina décembre babi la patron na okita Kishasa donc ça va inda quoi na pesi mbote na yo na pesi babi Cédric Kabea babi les journalistes les plus célèbres Mabonnet TV mbote Mexico zali na bosse nti balobi les caméramans la même magique na bosse de XM magique a fait magique à juste pour mbote bisika bozali na bosse ni te balobi babi Rick la Sibylle ma trésor d'une bisika ka dodo na pesi ba kukuno bisiko zali na bosse nti babi Freddy Mukoko babi motemeli la Congolia babi ote onoza ya nani bazozo makolo kilo babi Élysée ya Freddy Mukoko Mabonnet ya to bombi et j'avais no temps babi Freddy Mukoko dans motem Élysée ya Congolia ezaka système motema ya to boyo mambo ukomna mbala bato ba message to bona biso to boyi bakamona ko déranger mbala bato kotala mbala bato te Élysée ya dimanche te ko bita tout yaka magasin lundi à samedi tango Élysée azalaka yaka lundi à samedi ete ka so ya dimanche tango Élysée azalaka te babi Freddy Mukoko ya Eli la Congolia babi grand prêtre mère Tokos na bosenti batu nyonso balinganga bana matete nyonso bana kunda na bosenti bana nga nyonso ya CV la peso mbote na mono koti mbote bana kunda nyonso tu mbote bisko na bose mutu moko to Mabonnet mona kunda wana matete batu nyonso bolinganga na lingaka bino na bano ba bolinganga te na bose mutu moko te na pesi bakuku na bino nyonso bisika bozali na bose babi le Mabonnet TV et ça anniversaire na ye babi le 29 octobre oyo ça va inda Mabonnet rosa ena moni bébé babi la Congolaise TV elle non bébé anon na prouver za okola nani akola na babi la Congolaise anon bébé obanga to bino ba ndoki bato bata keto osimba eko simba ozo monétisation ya nzambe Mabonnet siko sa koli déjà ena mona tamboli babi le 29 octobre boza skoti na Mabonnet TV to fêter un an na biso le avec 6000 abonnés eza réussite nzambe vraiment merci grand prêtre kolo quoi quand le babotika na ngwa mtuto babi ça va yinda et yinda na kati ya bandal babi le 29 octobre donc babi ko yinda anniversaire Mabonnet TV tu vas inviter 4 chaînes tu inviter pe fondation Kishisa Makambu de ko za lo pesi mbwa boyi nga moto na okita na décembre ndeza na maman na fête na kati ya salle ko za maman événement quoi donc na bien nga bozanga te le 29 za ena Mabonnet TV lingaka bino nyonso yoni bambote na mesiko zanya bolinga ngate ngalingaka bino na bosani mutu moko te na bose mutu moko te na bosani te babi Mabonnet na bosani mutu moko te na o na bosani ye alimbisa na bosani te bibiche na bosani te jiseni mafuta na bosani mutu moko te baleki na nyonso akunda ba Blaise na bose mutu moko te ba Blaise vite ba Berli ba Sandra na bose ni mutu moko te ba yana nga ba Ezani na kunda na bose mutu moko te ba na kunda nyonso na bose mutu moko te ba Nasha bino nyonso ba kukuna mbi bisika bozali na bose te ba ni ba Mora na Ngola ba Rosette na Ngola mutu moko te na bose boza tellement belé suna nyata na bose na osa kombo na bino te na linga ka bino nyonso tu na bino ba bisou ba lobi to chité awa
tokuta na prochaine édition na bosse ntolobi Kishasa Makambo babi Kishasa Makambo ya Yves Malou babi vitesse à TGV kosa na beto akukume bisiko za la partie ya Irlande na sako peso bote non Kishasa Makambo bisiko za balobi et na partenaire ma abonné TV dans la soutenir na musala o ça toujours pour obtenir main forte pour la soutenir pour na kesu sur liboso na peso ba mboto babi Yves Malou Kishasa Makambo na peso akukume bisika bozali